Boseka te naomeka. Kala mingi te tokokoma na mbula sika. Nalati abakos. Botuna nga nasomi yango combien? Elingi obanda kala mingi te bato oyo baza capable ntina kokende odefa mpenza mukadi ya edingo. Nazoyebisa bino mukadi na edingo eko mpo kaka na bafeti ya balata bilamba ya kombo. 2014 oyo franchement faut tochanger bizaleli. Sinon te nga na okatwa. Omoni na bilamba cher na boîte mais na pala liaka ne fufu na supu. Bilamba ngo mpe bolata on dirait ya basoso. Bo excuse nga mais bozwela yango wapi? Mais ngai na mitunaka vraiment air moko vraiment, vous avez quel âge? Bozomona te vraiment bilamba bozolata ezosekisa. Mindele bamona bino ba fou vraiment. Bokende na Hollywood kuna, bokende tourner film ya Star Wars, sinon botika ba jeu. Situation yo ebeba na ba génération tout, bakoko ebele bana bafoti. Tina Kinshasa vena bana Kisasa, soki botiki idéologie wana pene kozala malamu. Bato wana baya bato ya kolanda te. Émission eza kitoko makasi, landa ngo na osombela secret. Mingi mingi bozoseka, mais ngai nazomituna po ani bozoseka ngai. Nalati forme ya Gabana, esekisa bino po ani? Ne nalati ça coûte trop cher, mangokoto. Mangokoto bayaya, n'importe quoi. Ba master bolanda. Bobina nkila, ebongo nkila yango esali nini? Ba bêtise wana nyonso bokenda nango wapi? Bozowelaka ba biloko moko ezanga nango ntina na kini kuna, ata brique moko bosomba te. Na kini obanda kolia matiti. Odefi kavali mpo na yo match eza wo. Bino mina bozolakisa nini? Omoni makambo bozosala eza comportement moto moko akanela poto depuis kala et puis akola te na Kisasa, mais bosizenga me na zamba. Ekoti yo kasi fo ekota ekota na nko wana mina na kati. Bo expliquer nga lingo loba nini kila kila mogroso kila. Soki boyoki te ba concert na bino mpe tokokende te. Esengeli boyoka, soki boyoki te concert annulé, bato tu libanda. Mbula sika, makambo ya sika. Na Kisasa kuna bokokufa pe te mpo bouti oyemba yemba ke kuna vie eza bien. 80% de chômage eke wapi? Espérance de vie 59 ans na 1990 et puis botunanga nini? En 2010 tokiti ti na 49 ans. Toloba toloba te. Munoko basala yango te kaka mpona kolia wangila. Bofungola ba robinet botala couleur ya mai. Bato bazodaye na bamaladi mosusu ezanga kombo, soki moto ameki okonda oyo akufi na sida. Ebongo soki sida ezalaka te kasi okokosa no bato. Mais Nzambe, est-ce que okokosa ye? Ba pasteur mpe olie boteya mambo ya solo, oh Dieu pourvoira, mais pourtant boteyaka David akebunda nyonso wana mpona mabonza. Noko continue kolota na poto olia ba saucisse na ba chips. Imaginez par exemple ye na poto na âge ya 30 ans, na poto awa il faut travailler 42 ans mpo bapesa yo retraite. Imagine sikoyo osala échafaudage, échafaudage okosala ntina 72 ans ozwa retraite. So okomi mokolo olingi ozonga na mboka, s'il te plaît. Sikoyo ozonga kuna na mboka, bakangi yo na hôpital, sécurité sociale eza te, esengeli ofuta mbongo. Ozozwa retraite à 100 euros par mois, famille mpe etelemeli yo wana fo badame. Moyen mpe ozonga na poto ya te. Tunanga po ani? Po retraite no ya mokie mpona kofuta bacharge ya awa. Bano babala mindele basala vie na bango, elala bango na chambre. Na kini kuna mpe lupango eza te. Lupango eza te parce que na poto banda koperdre batanda oyo na batrichologie na babilamba na bakavali. Omoni te okoya kowelela matembele na bana kasi na yo otika depuis 30 ans. Oloba nini na nsima kasi ntango oza wana? Obanda olela kaka ndenge bazolela na kini. Okoluka mwana fiske mais emonana te mpo na Kisasa condition de vie eza na moyen te. Ozongi na lupango ya famille, ebongo olela epai ya nani? Place sikoyo ocomprendre basouffrance bakongolais bayokaka. Ale obandi obundela mboka so na 60 ans wana, ngam nanu na kozipolo mbata. Bato bazobundela mboka sikoyo ozofinga bango. Yo guerre no eza soki na Nzambe ya batriko. Naza président, omoni nga nalati kenzo noko olamuka. Et puis bajournaliste, nayebi te soki boza bajournaliste, mais comment bointerrogeaka bato ya moshindu wani na bainterview mosusu? Boyede biso pardon, moi eza te bokende ofilmele biso bakoba, badauphin na bambisi ndenge bazonage ya vrai boule. Ça fait bientôt 15 ans yango oyo bareportage kaka koexpliquer biso ndenge Wenge bapanzanaki. Soki lobi Suzuki aliaki kwakera, bosali kotia sika, tokokende yango wapi? O ex danseuse alobi intel aza ndoki, soit disant ndoki yango aye susu, boyambi ye. Toyambaki danseuse no awa bule nini ke non, alobi koza ndoki. Botinda ata moko akende na est amemela biso baimage authentique. Bamusicien tobetaka bakayu na bango, on s'en fout de leur vie privée. 2 minutes à suspendre. Jani, bainformation yango wana. Tomeka nanu kovanda, tosolola, toyebela mboka na biso ezokende wapi. Bovanda nanu kimia na bapale. Baoyo bakolinga basambela, basambela. Soki mpo olingi kalinga steak, zwa ata une seconde ya raisonnement. Meka nanu kotuna Nzambe ata une seconde: comment cela se fait-il que Bacongolais bazosouffrir? Vie na bango depuis ezalaka kaka pasi na pasi, pasi na pasi. Bato balobi bamusicien te, moto bakosisa bapasi ya Congo, botika bango tranquille. Kasi moko abimisa album na makambo nauti oloba. Comment expliquer un pays comme le Congo, un grand pays dit démocratique lisusu, 95 % des musiciens bayembela motu moko? Nalobi makambo yango ndenge ezali, na critiquer te, nalobi ndenge elekaki. Natindi motu te asala soki ndenge nini, soki ndenge nini te. Bozo comprendre me naa na kondima ke bato balinga, balinga te, un jour mboka wana ekobonga. Babule eza trop na bomisu na poche. Soki nazwi temps na kozonga lisusu na développer na bino. Makambo eza trop, makambo ya koloba. Na souhaite bino kaka mpona bane oyo ezoya kaka babonne année, babonne santé. Makambo ya koswana eza te, makambo ya kobunda eza te. Nalobi na cadre ya liberté d'expression e na cadre ya démocratie.